Na pesi bino nzela boko ene peshi. Bambisi ba wakufa na mani. Tuna zamba bakufi. Dele bakuko na mbisi ba ibaki kobe nga shimbiki. Koko fumakebu maboye. Abanyi. Aibaki soki na beli liboye. Shimbiki kakoya. So na ebe liboye antidoe pakoya. Soki maye kawuki na mokili bati bakufi. Soki mpepe zangi yo. Komono mwoye. Soko ozangi moto na nzoto babengi mwoye. Est-ce que vous le bel est bisimbi baza bandoki. Bisimbi baza bandoki. Bisimbi baza biloko ya mabe. Boni boni bolobi toza lisusu na relation na bisimbi. Bozo zoni se biso bisika nini. Loba bosolo. Nanzela ya tolo ba bosolo nde tokoyeba. Kasa nzete mbuma bilei. Natir lo lenge nini bako kona biso babikela ki na se ya tango. Metu mwa kozi. Kota la yeti bolobi mondela banga kabiso deja. Nanto kreye lo kote. Maso to la teme kreame na mondele. Elamba, telephone, ba mikro tozo salela. Boni boni mondela banga kabiso. Par rapport ya nini on toza nango mondela ko bange la biso. Ya kote ka indye za lagite, chinois, français, anglais. Mais wenze ya bote ki ba yin yon ezalaki. Siko ba soma ki bizengi to ba soma ki mata mayele. Réponse pa, et le bayon papa mon lien à vous. Vraiment à vous. Maton Domingi tout moi. Mbangu. Toki ba malade o tout moi a cité pour nabiso. Bande ko balandi. Solo biso ba yin do to zana bolingo pe to zala kana bolingo pe to zana ngotango nyonso. Tolo babo solo eza emission eko bikisa ngai nayo. Eza emission eko la musabiso ba yindo o to bungi sama kito pe to lalaki. A même to zota la emission o zape kapable ko za solution po na mwana ndeko to pe mobali nayo azo tungisama na bokono. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Nabiso KBN 99 TV qui est toi qui a balongo mou Africa. Bandeko balandi mbote ba abonné na biso banso ya KBA 99 TV solo esengo mingi ya kukuta na bino na mokolo bwa lelo na mama ya likambo oyo mopanzisa ngoki mesa memeli bino na mokona lelo na emission ya sika na kombo tolo babo solo. Tolo babo solo eza emission ya sika oye kambami na mama ki mesa di nzao. Solo yambo, tolingi to kuta na tumwa, pote ende moto aliboso to yambi na emission na biso tolo babo solo. Na esengo nyonso, tumwa mbote. Matondo mingi mama na biso ki mesa, nengwa ki mesa. Vraiment. Na etumba lobi kwa ba indo, tuso bunda haka, matondo. Matondo mingi, tumwa kozi ke malandwa. Mokona lelo to bengi sibino na emisyon na biso tolo ba bosolo. Moindo esengeli aye ba bosolo, pona mboka pe pona mokili oyo. Me mituna na biso ezalibwe pona mokona lelo. To ende kotuna sur la nature. Tozo lobe la nature na mokona lelo, pamba te tumo esengeli lobe la biso bosolo sur la nature. Tumwa kozi. Nature ezali nini pona bino bangunza. Paton lo mingi. Pona likambo etali nati. Nati ezali yemoko nzambe na yemoko nzambe za maître ya nati. Elingo loba soko lingo yeba nzambe makasi esengino yeba mokidi. Tukoyeba nzambe lulenge nini, tukoyeba nzambe na nzete, tukoyeba nzambe na moi, tukoyeba nzambe na mupepe, tukoyeba nzambe na moto, tukoyeba nzambe na mai. Matondo mingi. Matondo mingi, tumwa ebisi biso ete, natire ezali nzambe. Soki tolingi toyeba nzambe, sengeli toyeba natire, tokoyeba na nzete, na mai, pe mupepe. Me tumwa motuna na biso ezali boye lolenge nini tokoyeba nzambe na mai na nzete pe na mopepe na lolenge nini tokoki koyeba maloba pa na bino pote
si de lo bandeko o bazola ndabiso pe bayenge na bino banso fondateur ya nzete na mokili za kaye moko yemei o babengi mpungu tubendo soki to zui mai si de lo muta sala mai azate lo lenge nini tu ye moko nzambe kaka soko parmi biloko wana nyoso dans l'ensemble nango nde laksi nzamba zali dans l'ensemble ya biloko wana nyoso omona na mokili nde elaksi nzamba zali soki natali mai soki natali mopepe soki natali moto volcan o compagnie nzambe nzamba bokasi nyoso yangozo mona biloko wana nyoso natik ndezo presenter biso nzamba zali matondo matondo mingi tumwa kozi natik ndezo presenter biso ke nzambe azali me kote la kino na mokona est ce que natik representa biso ka ke nzamba zali oui moki biso batunde to bungi biso batunde to bungi me nzamba bungi te natik koya te natik natik sumuka te mai ndenga nzamba sayela ngo couleur oyo nzamba sayela ngo ya nga ndezali soto zwi mu pepe échange te biso biso ba tunde to changer moki lesali soto zwi couleur a manga o nzamba kilaka même couleur makasa na ngozali nati ezakaka yango ndezo présenter biso bo nzambe nati epengwa te makanisi na biso bato nde epengwa vraiment matondo mingi tumwa bayebisa biso ete nzambe asalaka natir na lolenge na ye na lolenge ye alingelaka nde asala mokili estceque ntango asalaka yango ezalaki na bai oyo balobelaka ye asala yango lolenge wana to mpe lolenge nini tumwa sosolisa biso soki oyembika banzembo mosusu bamisa mokili bayembaka bobengaka bamisa mokili nayebi nkombo ya misa ntango mokili esalemaka ndeko moko te azalaka le présent na mokili oyo ya se soki nasengi mbongo nakufa omoni ntango mokili ezalaka nzambe azalaka ye moko volonté na esala nati ezala ndenge ezali moto aida ye ata na brike ya pamba to aide maso na ye azalaka te ye moko kaka sikoyo mpo toyeba nzambe bien fo toyebaka nzambe na lwa ya nati soko bungisi soki lelo biso bafrika tokomi faible parce que tobungisi lwa ya nati matondo mingi matondo mingi soki biso lelo baafrika tokomi faible parce que tobungisi lwa ya nati cela veut dire que eza na secret oyo eza na nati est-ce que ezali na mai oyo eza na nati ebombama oyo biso toyebi te tokoki kososola elongo na tumwa kasi ntango olingi osambela ye foyeba na ngonga oyo mopepe ezouta wapi esika mopepe ezouta esika nalingi nasambela eyokoloba nayebisa mopepe amema makambo na nga ota azokende soko moni moi alingi akende place moi abimaka nde esika yokobandela priere na yo esika moi alalaka esika yokokangela losambo na yo natik j elobi tumwa alobeli biso natir esika moi oyo ekobima nde esika tokofungola esika kolala esika okopesa makambo akenda me biso lelo tosalelaka ngo te tumwa kasi yango sikoyo ekomisi biso faible yango lelo moni bato baosambela me baosambela ngo bato baosambela te yango osali bato lelo bakoma lelo mwana satan akomi kodomine mwana nzambe baseke bapriere na biso lokola nzambe azoyokango vraiman te me soki toyebi secret mokili nde okoyeba mokili ako toyebi so secret mokili te esika toyebi te soki olingi osambela mosusu talaka okobwaka likasa likolo oyeba mopepe ezokende wapi kote mopepe ezokende kote kotika malobano mpo mopepe azwa malobano akende nango mpo mopepe ye wana nzambe kasi mopepe ye wana nzambe ntango olingi otala moi
Okoye bisa moi ikende na pasi nanga maladi nanga kende nango. Soko ningo moi ipesa to bima. Tongo eta na pona nga. Moni yemoko na tika zo loba fayo loba. Ta uni otele mika kolingo sambela. Ta ko otele mika nzamba kompanya na mwana alinga loba boye. Mwana alinga loba boye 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 boye. Matondo mingi. Matondo mingi tu mwana biso. Emission ya biso eza to loba bosolo. Donc koye ina bino na planto na biso eza bo le bela biso vraiment vérité o nyonso et bombama. Pamba ti bolobi ete to bungisaki tope to yebi susu na tirete to so yeba ngo bien te ngo to bungisi bonzambe ya biso tope to komi faible mais to ki mingi bozo se baser na mai moto mo pepe ndeli ikolo bani eza na mai oye bomba mi na kati wana po bozo bela ngo mingi maloba pa na bino matondo mingi muntu azangi mai na nzoto komo ne mu weyi soki mai ka na nzoto mesi do komo na okofi Moutou pe, ce qui m'a yéka ou qui n'a mouki bat bakoufi. Ce qui m'a pepe zangi yo, comme nous mouye. Ce qui m'a zangi moto nan soto, babengi mouye. Est-ce que vous avez Donc, il y a tout le monde qui a vraiment base dans la mission. Il y a un sali moutou à la bombe. Maï, nous autres zangi maï. Ce qui est le plus important, c'est que je suis un peu plus important. Ce qui est le plus important, c'est que je suis un peu plus important. Ce qui est le plus important, c'est que je suis un Matondo mingi. Matondo mingi, tout le monde a bisou. Mais tout le babo solo. Je suis un peu plus important. Je Mai eza mokili biso toza mokili lengi susu mai eza mokili mosusu maloba pa na bino kasi nde bato baza kuna nde bango bapesa biso makasi bana bato baza kuna bisimbi ya mai baza pe bato baza bato la biso bisimbi ya mai baza bato lokola biso tumo biso to mona na ka biso bato me bango to mona ka bango te lengi ni balobi baza bato soko za chance ya komona ba o bazala ki na zamba soko Ce qui a eu chance à commun là-bas, au Yobasa na Zamba, au bien au bien qui va chou, bah pique mais, au chance à commun à Bango, mais au Yamai dans tout mon à Bango, mais Mundele a eu la chance, y a que Luka Bango, au tout Bengi, bisou bah Bengi Bango, Kengezandiku, au Mundele a Benga Kisimbi. Kisimba mai, kisimba moto, kisimba mabele. Soki batu wana mikoloko ya toko ansenye toke vima na mai. Ndenge biso tozo vanda boye na nengwa na biso kimesa. Ndenge ba ope bata na mai ba vanda ka. Siko bango batu wana moto okoma koneksyon na bango esika toko koma na mayele. Esika toko kela. Pour bango de bapesa ka force ya kokela ce qui bango bozana bango bomo côté ata bosali ndenge ni mabo bokela ezate suko yango moni bangunza baye pour bazongisa biso na bomoko wana bazongisa bino bomoko wana de sika esika kime kokote ya patron matondo mingi tout moi même otuna na biso ezali boye balobele biso bisimbi baza bandoki Bisimbi baza bandoki, bisimbi baza biloko ya mabe. Boni bolobi toza lisusu na relation na bisimbi. Bozo zongi sa biso bisika nini? Biso to lobi bongo te ma ansene ma mundela ya kina yango. Yako ye bisabatu ete kisimba za mutu mabe. Batu ha? Babebe ka kisimbe oyo za mutu munene suko batu oyo mwana oyo abotami mutu munene aza kisimbite aza nani aza mwana mabe aya mwana mabe aza kisimbite matana bana oba bota makamitu munene biso to mesana ko benga bisimbi baza bisimbite me baza bana mabe Loba bosolo, réalité nini ezana zamba.
Zamba, ba ndambo ba bima, mais ba être musulman ba bima, tu vas aller monter quand on balade bilambati. Ba tuana, ba ngo loko la bazako la ba, ba tu ba simbi science. C'est banani. Ba piki me. Pana bango, tu kozo pana bango, un jour tu koko mana, na science okiti abiso moko. Tu koko mana le kanka abiso moko. Batu bayana ngo isa batu wana epana bango tukozo bwania mingi likambutali bokonu ya nzoto pana bango tukozo mayele ya ku misunga na ba maladi mayele oetali pa ba piki me bango tukozo makambutali bonganga na biso na négativité de monde la lobby na biso mais ba tu wana ba tant de koma connecté na bango to kozwa bwanya eza pa na bango ba piki me e ko sunga ka biso un jour et pa bisimbi ya mai pa na bango to kozwa mayele ya kokela pa na bango to kozwa mayele ya kokela mayiwana ndenge ba oyo ba ce que mon Dieu lui a créé micro, oh et caméra, oh parce que ça contact et que simbi ne bâche ni n'abandonne jamais. Maintenant Domingue tout moi, toi qui n'a maloba na bino bolobeli science occulte. Mendenge biso ba yindo te bete science occulte za maele ya mabe, tope maele ya butu. Boni boni na zamba ndi to kokuta science occulte. Science occulte, ce qui indien à côté na science na bango ya bango moko. Eza mabete, eza bosam, eza boyebi ya nzambe. Soko bango bayeba ka nzambe na profond par rapport ya un chrétien. Sans science au kit, to ba maikari wana, sotali chaque race bazana science na bango. OK ba japonais, bazana tuzana ba hindouisme. Tuzana ba chaque ba français bazana franc-maçonnerie. Ce qui un blanc, un français, a ressemblé à la franc-maçonnerie, ils ont ma bête. Parce que nous avons beaucoup de gens. Science, ils ont élu, ils ont sangué sa bango, boyé, bina, bancette, na bango. Na monde d'esprit. Comment nous avons créé mon esprit? Comment nous avons la bombe dans mon esprit? Il y a un bango, bancette, na bango. Matondo mingi tout mwana biso. Tolingis koto lobela recours à l'authenticité. Kota la boye biso ba yindo ndenge bolobi ete tozobika na passe pa mbati tozoyeba lisusu na tirte tope tobungisi bonzambe na biso. Nini esengeli na biso kosala po ete tozonga na basanse na biso tozalaki nango tope oyo ba ancêtre na biso bazalaki nango maloba pa na bino. C'est une moyenne à zone la beaucoup tant que le bien retour de sens de l'authenticité que zone la beaucoup qu'on a biso to que zone la boye bina biso ya kala oyo mundele alongo la kibiso na mitu to zone la moyenne à zone kaka aye baba ancêtre na ye et si ka ko sambela ka Abraham et si ka ko sambela ba Jacob to zone la beaucoup qu'on a biso moko kona biso nde ba ancêtre na biso zala bomoko na ba ancêtre na bino ezala yenge mingi matondo mingi vraiment to zongela bokoko na biso mais tout moton to zongela bokoko est-ce que mansu ko zonga lolenge zala ki pamba te to yebi bakoko na biso ba vivra ka na sage que et pêche mais le kota la bazambe katami ba mai etika lisusu ya malunga te boni to ko zonga est-ce que to ko vivre lisusu malamu pamba te mbisto liaka. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 que pourquoi on a besoin de la king ou à Moussou, ce qui nous a l'égoté dans Boka, à le biat, à la boya de Vanda. La pêche, bien, c'est là, Boka, une pêche.
bambisi ba okufa na mai tuna zamba bakufi dele bakuko na bisi ba ibaki ko benga shimbiki koko vmake maboye abanyi aibaki soki na beli boye shimbika koya sona ebeli boye antidoi pa koya soko yo lolenga ko benga la shimbiki ba mundele ba o ba yeba ka mundele boma bango ba yeba sala ki pour des chasses mundele boma bango ba o ba sala ka libende mundele boma bango so grâce à Mfumukimbangu azongi sibizo to connecter susu tuzonga po de solana ba yewana ba kufaka ba pesa biso ba formine ya kulenge yako ya kusala pour les chasse lobby Afrique lobby de kusala makambo oyo mundele na nasalate soko mundele asali mutuka etambola na carburant mais biso ba yine to kusala oyo kutamba na mai Tout mon cause a bien montré que quand on boit la maï, mettez-vous et on boit la carburant. Quand on boit, on a bon doki. Bon, mon dieu, la salade qui a carburant comme une électrique. C'est le bisou que tu as sur la maï. Tant mon souci sans courant, avec esprit comme une autre ambulance, sans monter. Dengue, cabossé, aimerane, voiture sans monter, et c'est au coma. Si vous avez un bon coup, on a besoin de quitter un goût, mais il y a un bon lac qui est France. Allemagne qui est France, Combe qui est France, qui est pays de bombe, qui est pays de macam monango. Si vous autre côté biso, tu recommences à avion sans carburant, avion de tambola. Vraiment, matin de mingi tout moi lobby, avion sans carburant, avion et zo tambola. Voilà, et ça bon doki na biso de tout ébeli tout moi. Au moins la motoza libande en boka met à tana bimeli na bon doki. Est-ce que ma cambon est collé dans autre tout moi? Topé. Kopelisa moto na mabanga ndenge zalaka tant to ozonga est-ce que ikopela lisusu bozozonga sabiso na bisika ni to mundele oya sala ki dactio taka lele komi ordinateur soki tango ba pelisa ki mabanga tango oyo ba kusala eloko kopelisa moto ndenyi Oh, tam si di banga wan to toujours en forme mususu. Monte pepe. So ba o ba sala ka pour les chasses de lomba ba komina. Ba ngone ba sala ba satande na Afrique. So ki ba o ba sala ka mungwa o tina ko lela. Lelo mungwa wana e komise de table. Munde la zuyango a changeango. Omoni mama ki mesa après une deuxième indépendance, Moto Moindo a causé la pluie plus que Mundele. Mais bon, c'est Gabino. Tant que tu as la vacance, je suis venu comme Mundele à Salibaloba. Est-ce que tu as mis ce que tu as mis à niveau? Tu as arrêté à mon côté. Tu as mis ce que tu as mis à Mundele à Kobanga Bisso. Puis à Banga Kabisso, tu as déjà. Mundele à Banga Kabisso, ma casse. Mais biso nde ba yino nde tuzo mita na sika na biso te mais soki ngonga ekoki tokosala o tokosala vraiment matondo mingi soki ngonga ekoki tokosala oyo esengeli kosala bande kobalandi oyeza emission na bino to loba bosolo na nzela ya to loba bosolo nde tokoyeba kasa nzete mbuma bilei Natire le lengeni ni bakoko na biso babikela ki na se ya tango. Mais tout moi kozi. Kota la ete bolobi mondela banga ka biso deja. Nan to créer le côté. Maso to la tamé créamé na mondele elamba téléphone ba micro to zo salela. Boni mondela banga ka biso par rapport ya nini on to zana ngo mondela ko bangela biso. Matondo mingi. Esika na kolikia. Soki biso bayindo. Ce qui est bien, c'est que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Pour les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été difficile pour aller à la combo. Nous sommes tous les gens. Au moins, nous sommes pendant 50 ans. Nous sommes en train de prononcer la combo, mais c'est Masakidi. Mais c'est Kozi. Mais c'est Toulomba. À côté, nous sommes en train de prononcer la combo, mais. Soki ngai papa Kozi oh monsieur Albert monsieur Jean monsieur Philippe monsieur Nani
nazo prononcer ngo bien na prononcer ngo bien mais mundele ezalaki pas pour à prononcer combo na biso nga na sulara mundele mo Jean-Philippe j'en ai bien depuis 2015 tout comment ko bengana na ye ko so nae mais ala difficile ya koloba combo na nga a bien nga mais je ko di Elmenga na bien ngai mais Jean-Philippe. Mundele asomba kibatu. Ayip asomba kibatu na biso o basoma maki bakenaki. Amususa memaki bango na biteni na biteni. Bato na Mundele asomba kibango na batamayele. Ya tsaki bango na ndaku. Azima mayele na bango ya bimi na ngo comme producteur. Mais fala abi mangane producteur ya moto moyindo ya lobingane savant premier savant na monde eza moyindo biloko yo ebangisa kabinote ta musunde ko na moyindo formula moyindo so mona leja mutu moko tanga na classe mona bamindele baleka moyindo wana bamindele babimanga le premier tuna papa na biso we ranson moi na ya bimaki premier na ba mindele ebele liboso na ye biso ba yindo tuza mayele bobanga ka teta mso mundele sali boye soko mundele a developpe comme musika elo alongo na electrique comme na manuel elo comme na electrique tobanga yete tan mususu biso nde pour wenza koteka chino ezalaka te ya koteka indien ezalaki te chinois français anglais mais wenza ya boteki ba yindo ezalaki siko basomaki bizengi to basomaki matamayele réponse et le bango papa Molière à vous vraiment à vous matondo mingi tout moi motuna mosusu ezali boye kaka ba mindele obengi bango bazoba basombaki bakoko na biso pe bazwaki biloko na biso me na biloko ngo bazwaki eza misusu pe bandaki kosala na lolenge yango ezalaki kobimisa maloba ndenge toyoka na masolo me bizengi yango ya mindele bayokaki maloba na ndenge nini basololaki na bakoko na biso lolenge nini matondo mingi babaki mesa namoni oza motoki mai ya solosolo biso bato bakozwabwa miziba ya mai Je suis un bateau qui est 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 un Si lelo ele bagaka chiluba si lelo ele bagaka kiombe sikoyo nde bazwa bayindo wana mise mongote na poto o mundele ataka travailler ba kombola ka kunza bayindo po bango ba transmettre bango ba message o ebike kwana bazoloba Pour y a secret à boire n'a pas maillé la barre. Matondo mingi. Vraiment, matondo mingi. Tout moi éclaircir biso na mokolo na lelo sur la nature, secret à nature et retour à l'authenticité. Bandeko balandi boyoki manso oyo tout moi à l'obéli biso na mokolo na lelo. À l'obéli biso na nzete kasa mbuma mai pe moto. Ayebisi biso ba réalité nini eza na nzete ba réalité nini eza na moto bandeko balandi bandeko bayindo oyo eza émission na biso toloba bosolo solo na maso oyo tumwa alobeli biso na mokolo na lelo ndeko oyo monyete non oyo tumwa kozi alobi eza le contraire bakoko na biso ba vivraka boye to pe mindele bazwaka oyo te tumwa alobeli biso boza capable ya koleka na émission po te oyo eza plateau na biso bayindo toza na posa toloba bosolo to pe vérité po te vérité yango nde ekokangola biso bayindo tumwa kozi liloba nini ya suka okoki kolobela bandeko balandi mpona nature to pe toloba bosolo matondo mingi na émission na bino Tolo babusolo sinati
matondo mingi ya liboso et pana bino moko ndengo kimesa na courage obozi ya ko tuna biso mituna solo libota nyoso bungisa kanati na bango onati nde nyoso nati nde bokoko nati nde tant de lobby secret en zété soko yebi secret en zété les bombes qu'on soit sur la malaria, t'es au pot. Ceux qui ont la malaria, chaque jour, on va aller en gardiadia. On remet la congo bololo, puis on la malaria. Ceux qui ont lobby, n'y a qu'à soi en assoucité, n'y a qu'à soi en assoucité, n'y a qu'à soi en gardiadia, n'a pas de poche, t'en as mis la yango. Tobaka tanga nzolo ko yanga dadi apo nyoka so masu. Soki balobi kibeka na boti mwana tana kibeka tonga mundele ko simba te. Osuka ka bekis nzete ya kibeka ndite mu pese mpese otuti otungo li mwana kibeke sili. Soki ozongi na mayi. Na kenaka na mayi ya munene na sokoli. Les bagarres à maïté, des sika, les moïdes au soubassou na maïté, maman au socoli aucun abassabil en bas à bannier, aucun socola na ébale, toka maï, socola na bassin, waka ni iwana timura di boulot kutkuna yango. On a maï, quand ça consume la thé, tant aux souba, aux souba na maï, aux souba la esprit wana. Retour na ngodi babe pasi okepe na zamba uzana na botosi nzetene tote basubela na zamba kuboga na nzete soite bazeke na kata nzete espezali nzete pe elobaka soki tozongi nini susu tolobaki moto na kata moto ndete osenga ka anje mbasi atia vous allez chaud, vous allez moto, na mokili. Pour ceux qui malili na mokili, bako moni la yo, vous allez moto na mokili. Matondo mingi tout moi. Toki bino botangi bakisi ya kibeka, ya kokata banzoloko. Moi malade obo cité. Toi bit bande ko balandi obo landa biso. Bawo bazan libande ya mboka to pe na mboka. Eza pe mingi bazo tungisama na bokono. Tu es habité la maladie au bosité. Et ça capable de motoya et pas une abîme dans le bico. Maintenant, le mingi, on a. Nous allons nous coucher. La 21, au bac, on a eu un peu de kimbangu, parce que tout le bico. On a le bac à vérité. On a ce qu'on enseigne à mon pélélo. Prière, il y a un petit poisson à la gâte. Prière à domination à la gâte. Prière, il y a un petit attaque à la gâte. Mais boye bianti attaque zali boye bianti poisson zali boye bia ko limo apesali mais prier ko limo zalakati tout mo lobe la biso bosolo yon to lobi tango benga mingunza biloko na nyinsu fuza na ngomfumo fo apesa bino formule nyinsu wana nden tout mo koza na ba formule nyinsu wana na formule ya ko limo sana formule ya ndoki aye amona ngate na mbetu na lali c'est la famille ya libumu pasi mabote zate koko na biso bapesa ki bango kisi ba meda ki babika ki babota ki c'est la famille ya domination to lobika komba domination ba bunganga muntu okopesa pe muntu liloba liloba opesi muntu pe muntu abeta ka pe maboko matondo mingi na bandeko na biso balandi epa ya mfumo kimbangu tout eza possible vraiment matondo mingi nyonso eza possible epa ya vuluzi kimbangu toki ba malade o tumwa a cité po na biso bandeko balandi solo biso baindo toza na bolingo pe tozalaka na bolingo pe toza na ngotango nyonso tolo babo solo eza emission eko bikisa ngai na yo
Eze emission oye kola musabiso ba indo oyo to bungi sama kito pe to lala ki. A même to zota la emission oza pe kapable ya koza solution po na mwana ndeko to pe mobali na yo azo tunisama na bokono. Solo emission oyo, eze emission zo mema changement kati na bandako, to pe na mabota, pamba te to zolo belande oye tali, bo solo na biso ba indo. Na moko na lelo, ezala ki bongo tout moi kozi ke malandwa. Yebisa bango pe. Mama ki mento wati yote, hein? Apa osi isa. Vraiment. Yebisa bandeko pe. Bote gogo e bandeko, hein? Vraiment. Mikro na simbi. Tala, bota la mikro ango. Ya mission. Mikro o na simbi. Eza mikro de table. So ki bosi ungi biso na mikro za mabeza. So ki, se nga ka pe. Oko se nga pe. Banengwa na biso ya France oko senga pe banengwa na biso ya Londres oko senga pe papa na biso papa na biso ya nani osengi bango yebisi bango te tuzana na posa ba kamera lo yebisi bango emission po bazo tala bino mingi bazo tala biso mingi ya oyebisi bango masima mikro na bino na oye fo yebisa bango posa na yo ezala yenge mingi. Pour tout ma cause, elle vient avec le basso mingi de Maton. Vraiment, Maton de mingi, tout moi le bel ibiso était, tout singa. Pamba ti moussala, autozo sala, eza moussala, vlouz kimbangu, tolingete, combo ya vlouz kimbangu, et kene liboso. Wabino mopanzi sango, mama ki me sama. Kota la na emission na biso bandeko balandi tozana bosenga ya mayo ekosala ete to tombola pe kombo ya vuluzi kimbangu bandeko balandi oyo batondisa mina motema ya bolingo boza pe capable ya kosunga biso na ba kamera même na ba micro na oyo nyiso ko trouver ete pe sa biso possibilité emission na biso ekende liboso po ete na nzela ya emission bokoye ba mingi mingi ebomba mina tolo babosolo ekosala ete tokangola Afrika pe mokili mobimba. Matondo mingi na bino banso oyo bolandaki biso na mokolo na lelo. Matondo mingi na bai oyo batondisa mina libanda ya mboka oyo balandaka biso ntango nyonso na KBA 999 TV. Vuluzi kimbangu ayeba na kopambola bino. Matondo mingi na KBA oyo ezali bongo kilongo na biso tolandaka ntango nyonso bisika oyo wapi bazo sopela bayi bazo sopela ba grain nango mai po ete mbuma ekola. Matondo mingi na tout moi kozi ke malandu balobi wana nde papa na ngai le grand formateur. Matondo mingi na mama oya bota kimesa mama ndala kabui kupe na papa dinzau solo esengo vraiment ya ko présenter émission ya mokolo na lelo. Matondo mingi balobi e moko nde babi manzami nda tika baona defo motatika kamera na defo ingénieur manzami so boye osali mokili na yo vraiment vuluzi kimbangu apambola biso boyanda biso ntango nyonso na KBA 999 TV tolo babosolo mbala ezali koya tokoyambela bino mopaya oyo akoloba lisusu ya mingi mpona bandeko balandi oyo bozala na mituna bozala bakestion sur oyo tumwa kozi ke malandu alobeli biso na mokolo na lelo. Nimero eza affiché na bande de écran bokoki kotindela biso bakestion bokoki koloba oyo bozala nango besoin mpona koyeba nini oyo etumisaka bino maladi oyo etumisaka bino ba problème oyo bomona yango eza difficile na toloba bosolo nde kosala ete bozwa biyano na bino. Na nimero eza na bande de écran botindela biso ba message ba remarque ba ide na bino ekosala ete kombwa vuluzi kimbangu ekende liboso. Solo esengo mingi ya komona lisusu na bikuke na bino ngai na bino tokutani na mbala ya sima ezali koya botika malamu o bikuke na bino matondo mingi.